page ya la mamo, namoni na page ya la mama bapublie film oyo boye, babi ke non, film oyo bauta Londres soki Canada, mobali nde nde motu empoisonné Ada. Natali photo ya fille wana, namoni eza film oyo boye Eliane. Nabeta no bino lisolo ya fille wana parce que je la connais, la fille. Eyaka na cadre mwa conseil, hein? Parce que mokili yango eke mabe. La fille là, Eliane, oyo la mama publie na page ya la mama, fille wana ezali ndeni. Fille wana awuta Poto soki Londres soki Canada, là je sais pas mboka awuta, aya Kini. Kaka nde ezalaka keno akutana na ba Ada na Shaba. Naoloba histoire vraie. Fille na place otalanga ayebi ke akabelanga mpe mbongo. Eliane, oyebi ke okabelanga mpe mbongo, okabela Coquette camarade nanga mbongo, tozala na Coquette. Akutani na ba Ada na Shaba, notre naloba soki ndeni, mes abonnés, mes fanatiques, bokana lisolo oyo. Akutana na ba Ada na Shaba, oyebi kaka ofi awuti Poto, ayebi ba star te, c'est tout à fait normal. Aye obenga Eliane, akutani na ba Ada na Shaba, talaka, c'est tout à fait normal. Akutani na ba star oyo amonana na TV, ba artiste comédien ya mboka na ye. Tellement Eliane azali na contact ya Coquette, abengi Coquette: "Allo mama, allo Coquette, nakutani na ba Ada, ba star nalingaka trop, naka fanatique na bango, nalingaka ba Ada, ba garçon nalingaka bango trop, nakutani na bango na Shaba, mais naobanga opusa na opesa bango mbote, yo oyebi kaka ba artiste e mosusu bakobudenga." Coquette ayebisi fille wana Eliane: "Ok, d'accord, lokola yo moni bango, zwa kaka telefone, pesa Ada, ayebisa ye Coquette moto alinga solola na yo, comme ça nayebisa ye waka ndeko na ngai opesa mbote." Nde fille wana apusana epa ba Ada, basololi de la part ya Coquette, basolola na ba Ada, bakanga bafoto na ba Ada. Ye epanikaka etake amoni ba star na bango bakanga foto, esila, bazwani ba contact kaka ndenge ezalaka, biso nyonso tozwa ba contact. Fille wana akenda, ba Ada batikali na ba vie na bango na ba camarade ndenge ezalaka kaka. Mwa tokende chez Aminata, tolia mwa poisson, place Eliane wana amonaka ba Ada. Et après eleki mikolo, papapapapapapa, Eliane akomi obenga Ada: "Allo Ada, est-ce que je peux t'offrir un cadeau? Est-ce que je peux te faire ceci? J'ai quelque chose à te donner. On se voit où?" Eliane, ndeti naokosa? Est-ce que naokosa, Eliane, makambo naoloba? "Est-ce que je peux te voir? Est-ce que je peux?" Ada mwa mobali ti aloba nini? Ate moto auti Poto, basungaka biso, a mama yaka boye na boye. Fille wana akutana na Ada. Eliane, yo moko olinga Ada. Eliane, biso toyebaka te kwa femme mariée. Eliane, na Poto olataka alliance, mais na Kini na mona na alliance te. Tozala gentil ko, tozala gentil s'il vous plaît. Tala, toyeba ba secret bele, eh. Toyebi nde bomona yanga boye, nayebi ba secret bele. Donc alors bopusaka bato babimisa makambo mosusu na TV te. Eliane, olinga Ada yo moko. Ada kutu Marcelo fi azokanga makambo mananga boye ne te, nakoka te. Ada no de nature akima basi, Ada de nature akima basi. Otingama Ada lokola ema na bouchon orke, ozala femme mariée nde toyoki mponga mpe naokamoki wa femme mariée. Tovanda na ba Ada jour mo boye, place mo boye na Chibangu, na Bakaya na Bandal, place yango ezala nini nango lalu, boti mo boye ezala likolo boye, bavanda mpe. Village Trikana. Trikana te, na ngambo ya Maizaf. Maizaf. Elo mo boye ezala wana elongwe. Les Balkans. Tovanda, voilà. Les Balkans. On dirait tovanda wana, baada, barais, bapiero, bapiero ndombasi, biso nyonso kande tovandaka kande ezalaka ebona boye. Eliane, oya obanda dépense le roi mwasi boss DJ, soki abwaki boyoki obambi mbongo, baotaloka boye, elekela biso to tokaki ozali femme mariée. Jour yango okabelanga 50, okabeli Coquette 50. Tellement biso ba via butu makasi tokokaka te, totiki na biso ba Pierrot bana mibali bazala entre bango, nga na Coquette towuti ya tournage tozongi. Yo tikala wana kati ya bana mibali na heure wana mwasi ya libala. C'est pas bien. Bo respecta mibali na bino ko. Na poto oza femme mariée, na kini obimi célibataire, wana ba jeune. Oye awa olakisaki oza mwa malamu boye na boye, ok na poto kuna otiki mobali. Basi to changer s'il vous plaît. Toa bata masumu, so oza besoin osala kindumba senga divorce. Senga divorce. Osengi divorce obina papa na posa kindumba. Osali divorce esala kindumba na yo. Mpo nde na yoki mpo na minute oyo toluka nde mutu. Sinon oloba boye eza kaka na cas d'enquête. Ke mobali na yo abande kolukisa ada a utiliser nde mutu moko kaka ya ba biso ya mosala na biso siko tosala nde bankete toluka toyeba maleme maleme molo molo nga ti baoloba Eliane fi moko bo awutaka Canada boye ada bima na femme mariée oh femme mariée loba verité ti est ce que ada linga yo ada linga yo te yo linga ada yo moko po bokutana na ada est ce que bino ebandaka okutana na bango na shabat okutana na bango na shaba obenga coquette namoni bastar na ngai nalingi napia bango mbote nabakisela bango ba whisky me naoyoka soni bakoki obude nga coquette abi pesa ada pesa ada telefone eyebise ke oa camarade na nga comme ça bosolola na ndenge ada azwaka telefone ya boye atali kaka de la part ya coquette ezo nde motu moko alingi apesa ada mbote de la part ya barcelone ada avandi so amelise c'était comme ça on a passé no message na mobali na yo po msu mobali no akanisaki ada moto alinga yo mpo bato bakoma osala bapropagande kolinga bafemme marie kolinga basa bato kolinga mibali ya bato non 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 totalaka source nga place na tingamaka kaka place ya source Eliane olinga ada yo moko nga témoin ese biso toyebaki yo homme soki femme marie na longwe wana Eliane nga na coquette tofanda na toison d'or jour mosusu Eliane na boîte ya toison d'or biso tofanda na terrasse na se tu étais avec un homme oyaki epa mobali mosusu oyoka soni te oyebisa biso ke mobali na yo oyebisa biso te mobali na ngai tene o oh, totalana o oh, fi azala na baada okomi su andeni ozwa 50 dollar otikeli biso na coquette okoti kuna na boite bozosimba na simbana na mobali wana vrai ou faux nyonso na opesa no mobali na yo bavie osala ye na kine eh? comme ça mobali na yo mobali no wana bapiblie pa la mama soki ye moto autilize moko ya te bato ya théâtre mpo batiela baninga poison mais moto mobali oyo akokaki kotiela poison c'est toi parce que tu es, tu es une femme écoboïste tu es une femme écoboïste maman yo nde otrompe mobali no mobali no moto akoboma vraimen na poison ezalaki yo eliane mobali no moto akokaki oboma c'est toi eliane une fille écoboïste non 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 namona te mobali eliane si c'est réellement toi moto otindaki outilisaki moko na biso mpo balobi ya place baboma yo il faut ka bautilize moko kati na bino adam da maboke so moto moko ya mosika alingi utilize moto akoutilize ka tout autour tout autour soki mobali na yo mpena moto azwaki courage mpo na yo bon naloba nabi mabe te eliane so nabi nafinga na libanda na te na temps ofingo te na temps na temps ofingo te parce que osali nge eloo te ya nango ekoboiste na yo nde toko esali soki barumeur ebimaka barumeur ebimaka mais faut yebisa mobali no vérité ke non tika soki akanelaka ada yebisa mobali no vérité ke te tika mwa mbala bato ngani nalinga ye bobombaka pwani baartiste comédien na biso bavandaka na congo ada yebi poto te ada yebi canada te ada yebi londres te ada yebi ka dubai po akenda nde dubai ada yebi braza ti bosala baconnaissance ebanda ndeni vous pensez ke bacomédien na biso moto akota na bareseau sociaux balukaka ya basi basala yango te ada alali kaka alamuki boye papapapapa eyaka nde bapele ekotaka bobanda mpe kaka toujours trop bien mon star donne-moi ton identité. Bolukela bana bato makambo. Yo so oyebaki wana mobali na poto, pourquoi eke pa ada? Na ndenge ya logique ozalaki mpe bagwa ada te. Mpe yo moko tu es conscient. À part ada obima na garçon moko tokangaka na boîte. Nga na coquette. Pourquoi opesi mobali no bakoma mobali oyo bozali na baboite te mpo ada na yo na ndimi te bofanda te esika moko ata trois fois na ndimi te me tala oyo olingi ocree mobali no soki mpe nde tozoyoka naza na confirmation te me nazoloba oyo elobami keno mobali na yo nde utilize moto moko ya théâtre mpo ya nini ada abimaka na mwasi ne non tonton non tonton mobali eliane ada te mwasi no alinga ada je suis témoin coquette aza témoin coquette aza témoin.